ni kyangani teka kukisa ya ntete mosisi wasaya elanda lusanzu lwa banzenza munzemolo azulu yentete otata wakabula konso kanda ye mfuluzi miau beto mfuluzi ya beto itata jimbangu Matondo bandeko balandi, matondo ba abonné na biso, bonsoir à Kabea. Nelson on TV sur mercredi en lune, émission Oyo Bomesana Kolanda, tout le bakatango iso. Tozali mwinda, oye kongengi sa mokilmo bimbana tina, ya komoni sa misala ya tata kimbangwe na kolika ete, bozali ya ebele li bosoya betando, bisika o wapi, etele mbino ha. Benga papa, benga maman, ayi, benga bae, bonsoir, bazan zinga zinga pamba te, ale lo eze sikate kasi, omo mesano, lo lenge to mesana ko pese la, mela lobi benga, voisin benga, voisine, pourquoi pas na benga, hein, boss, Bernardo Kunda balobi mikolo, yende, hein, yenda simbi, kabea, 909 TV, na bossa ni pete, papa na biso, Gédéon, ça si full option, balobi, hein, mosika na France, bisika o wapi, ezomi bino, bayenge na bino, yenge, na kope sana, papa na biso, hein, papa menga, mote maya mama, Vicky balobi, ba wande na Angola, bako sala misala ya tata kimbangu, et sika o wapi, puis tu fongoli masolo na biso ya mokolo mwa lelo na invité spécial oto ya mbeli bino na tina ya kokundola misala ya tata kimbangu pe ya mama kongo lolenge nini mama kongo ako kende eske kime epesami tope nanu epesami te elongo na tumwa kozika malandwa nde tokoyeba na kokundola pe na kolimbola na mosika liso ya nzambe ya mbela biso mopaya ya mokolo mwa lelo yenge tumwa kozika malandwa matondo mingi ya kimesa vraiment boni misala basante lolenge nini na etumba ya lobi kwa bayindo kimye zali vraiment kimye zali na etumba lobi kwa bayindo biso bonso toko koba kaka kimye zali tuma kozika malando tango iso to kenda kaliboso tuboka kamiso na biso na sima pona koya kotuna koluka koyeba bwanya oyo evandina ngambo na bino lelo toko fete 64e anniversaire ou tozwa indépendance ya mboka na biso Kongo to lingi to yeba na bambula oyiso ile kina bambula oyiso toko kisi mama Kongo ako kindilo lenge nini mboka etamboli malamu tope etamboli malamu te maloba na ngambo na bino 64 ans après indépendance, Mama Congo a sa malamte. Qui m'est athée? 64 ans, Yanzala. 64 ans, j'y suis au temps pour la malamte. La landi bilili. Il y a ministre de la justice, il y a quelqu'un qui est dans la prison centrale à Makala. Tant qu'on a dit là, il y a un ministre qui est là. Il y a un ministre qui est prisonnier. Il y a un ministre qui a vendu pendant 2 ans, 3 ans. Nani Bassa Mbate. Il y a un autre lobby, 64 ans. Malamoté. Il y a pas si matondo. Matondo mingi tout mon cousin Kamalandwa 64 ans. Il y a malamute, il y a pas si anzala mille le temps où ils sont quatre sinamboka na biso ya Congo. Mais tu mets qui un peu comme ça l'analyse colandi la parmi ba pays nyonso ya Afrika o ezwa indépendance ezan na pays mon côté olelo ako sepela na kimia ako zo esingo momoto ebi peuple nyonso azwa ka indépendance ako maka libéral ako sepela sala makambu na elo lenge nae mais pona nini mboka o tope ba mboka o vlus kimbanga bundela si ma indépendance ba ko continuer kaka na milelo ba ko continuer na pasi et si ka na boko limbo ela biso lo lenge nyenye bato de mingi to kolo babo toza toza toujours indépendance par Mundele, mais tu côté na bo wumbu ya bayi politique o ba yote amusa mboka oyo na esengote toujours na bo wumbu ya batu moko boye
Bato ngo bana 1960 ti lelo bilongi ya bato changeaka. Soto tali na mboka lokola États-Unis bauta ko le kana système ya ba président ebele ba leki na États-Unis. Toto ko le kana na mukuse na 2008 tuzalaki na mukondi Obama mais lelo mukondi mususu oya yepe na bilongi mususu ya politique mais biso baye oyo basalaka na 60 tango indépendance okolanda bana na bango na bakoko na bango bayo salaka ka baye oyo basalaka na tango ya ndeko Mobutu ti lelo bazaka ka ba ministre soki bango balembi batike li poste na bana bango yango pona biso eza yenge mingi te baye bazalaki na Laurent Désiré Kabila ti lelo bango wana bango oyo bazalaki na Joseph Kabila bango wana bawuti na Mobutu baye système oyo ekotambwisama awa na Congo to pe na République démocratique du Congo toloba yango malamu yango na pe ekotambwisama na ba pays oyo iso plus kimbanga pesa indépendance matano mingi mama na ngai mutuna ya yenge mingi eza na ba pays totali na Angola oyo lelo azotambwisa Angola azaka na kati ya MP la na mukondi na natikiye Eduardo toye na Congo Brazzaville lelo président ya Brazzaville azokokzanasi ayoke na ba 40 ans ya pouvoir 42 ans yekaka bato oyo bamboka mosusu tozwi Obama akuti ye atiki ye indépendance ya Afrique eza indépendance te indépendance ya Afrique bapoisonaki yango yango bazomona lelo après indépendance tozaka na likanisi ya mondele azotambusa mokonzi oyo peuple atiaka yango te evandaka oyo nde mondele atiaka yango nde evandaka soki mutu moko aye azwi bokonzi na peuple atie ye mondele akolinga ye te akoboma ye Matondo mingi tuma kozika malando toki eloko moko lobi wana indépendance ya Afrique tozona indépendance te me ngai nakozwa kaka na eu spirituel to mpe tolobi na esika ya molimo na mai oyo tataki mbango asalaki nsima ya indépendance eske ezali politiki nde mutu ebebisi mpo mboka ekota na mpasi to mpe toloba mai ya molimo nde etambolaki nango malamu te po lelo bamboka nyonso ezala kaka na mpasi matondo mingi omoni nalobi yango deja eyano na pesi indépendance ya Afrique ezali déjà poisonné. Mundele nde a poisonné indépendance ya Afrique. Ezali qui font indépendance. Poti lelo Afrique moko te pays d'Afrique moko te kaloba tout ça libre. Bozo mona te mayemazo le kana Sénégal. Lelo bozo mona te mayemazo le ka na ba Burkina Faso lelo président Burkinabé soki botali banda azwi pouvoir a raté assassiné combien de fois mpona nini bazolinga basassiné ye mpo aza muntu oyo aye na souci ya peuple yango moni mpo ami protégé ake signé na basoda russe bakomi kokengela ye po soki ametiki kaka boye bakoboma ye akokende soki tokalkile 5 assassins 5 7 oyo arate liwa mpona nini soki atelemi pembeni pepe ekobetele maboko oyo aye kopesa réponse na pepe Burkinabé apesa bango esengo oyo bazalaki nango te me bazoluka baboma ye poti lelo
Afrique est la dame. Moussapi, où est-il de la dame? Ezali Mondele. Mondele Angonan. Ezali. Baye oyo baye libiso système à Bonzambe. Baye oyo baye libiso système à Bonzambe. Bamangombo bozomona ozotongama. Boutoumo ozotongama. Batouana. Bangwana babomi ya Afrique matondo. Matondo mingi tuma kozi kamalando matondo na bino ba ebonso. Botele mili so simali so boko landa mambi otoko yeba na kolimbola tope na kososola. Elongo na tuma kozi kamalando awa le 30 juillet bianga mi pembe na biso balobi 64e année yango oyo mama Kongo eske akobi kamalamu tope akobi kamalamu te ba papa o babota ma bakoli lelo ba mini komi kolongwa mukonge komi kogumba makasi mboka izali kaka na pasi lelo bangunza bako la biso fongola an oye bunga ki lelo ba yeba fongola po ete to yeba na kosala ma yo ezali ya malamu mama Kongo ayeba na kozwa kimia tu mwako zika malandwa olobi dami yango moto abeta ka yango mondele alor nini oto kosala po ete moto moindo azwa esika ebonga ye mwako ako mako beta dami ye mwako ako mako jwe na je oezo tambusama matono mingi foto komprende maladi na biso na sepela ki te on a koloba le pays pays na biso tout ça va indépendant mais tozui force ya armée na biso et ça capable été ya ko protéger tata ekolo na ke na bo tant au président Wuti na mikilia Afrique du Sud kota utaki tant waye na katanga na tala boye ba mindele bazo protéger président na mituni ngai na mituni tilelo pona nini tata ekolo azokenge bazokenge le baba mindele réponse ezali mundela comprendre ki yeki sekedi to frateye to yebisaye uzana danger ba yebisaye uzana danger to pesa yo armé ba protéger yo. Est-ce que banani wana na ibite est-ce que basola wana ba ki ba américain même bango ba américain ba ba sala ba sala insécurité République démocratique du Congo ba za bana na ba za na zamba ba na landa porte parole ya armée na est. Moi, je suis un peu plus mususu oyo ba M23 bazanango. Alobi oyo eza États-Unis. Oyo eza ba chinois. Si vous avez un peu plus de temps, vous avez un peu plus de temps. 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 Vous Omoni, pour biso indépendance d'Afrique, et ça, faux indépendance. Matundo, tout moi, cause Kamalandwa, indépendance d'Afrique, et ça, faux indépendance. Et le bibongo, nangambo, yabangunza, c'est tout moi, cause Kamalandwa, tout miki, un peu, kobwa kami, son abiso, moi, si malolenge, mambi, ango, et bandila, katomoni, pour la cause indépendance, bangunza, basangana, kabavanda, kanabo, moko, malgré notre wana, et zala qui, facilité pour basangana, baki, makinde, bobete, la biso, amasolo, bakota, bazamba, basangana, basala qui, abakonde, cela qui était, forcément, les lotos, indépendance. Mais kota, la na moi yalelo likambanga za susu ya kobomba matebino bangunza boza partout dans le monde likamba vuluzi kimbango ekoloba ma esika nyoso menyenye kozanga na bino bosangana na liboke tope na bomoko na tina kozwa deuxième indépendance matona mingi mama na biso bosanga na bangunza zali est-ce que to sangani te za bomoko za na bomoko na makanisi to za ba moko na kati ya likambango et problème ezani ba masanga ebotami ebele ba ye oyo bazie na message ya deuxième indépendance lelo eza ba mosusu baza pembeni ya Valère Mangituka eza ba mosusu baza pembeni ya papa Antino Kongo eza ba mosusu baza pembeni ya Mpaka Makiti nde ngai atanke ngunza
yango mona balako passer message nanga et pas ba masanga na nyoso bosanga na bomoko message na bino eza clair message na bino eza esengo te yambi yango na ikala la nyoso na esengo nyoso me bosanga na po toko ma force moko force a mangituka na force a tuzolana la force a mpaka makiti et sangana esika moko tango bako sangana bomona na bangunza aile gauche na bangunza aile droite boko mona biso to sangani esika moko mais pour le moment mutu na mutu ala na place ya zali attend que ba masanga oyeye kozongisa comme abako. Mais pourquoi pas besoin qu'il y ait un abako? On est un petit délo qui m'a causé. Maintenant, mingimi abako a salak ou aérol. Bilaka ya abako yango ta kimbango bakango libanda. Alo baki baye oyo baki libanda. Bako ya. Bango le baye kote le misa. Changement. Changement ni bango baye nango. Bango nde. Bako ya koluka. Bon somi. Ya solo. Oye komen abiso. Na plan scientifique, na plan politiquement. Parce que biso za ba restauration. Tu es qu'on restaurer kaka au Italie, Kibonzambe. Mais bango, bango nde bakoya na bilembo ya création. Bango nde bakoya na bilembo ya politique, vraie politique. Oye lelo, bango nde bakoya nango. Mais bato ngo tango bango baye. Bah il y a bah la division. Wana kondi mamuninga te, wana kondi mamuninga te, ngani nza na fongola. Est-ce que division na pe nza na kati ya kati te kimba? To nza kabango mondi bokrenya. Division wana nza na kati ya bilaka papa kimba ngote. Division wana eye papa kibango. Jamais au moins tangu lit, tangu mouvement. Qui peut voir la taki bana ba au ba benga maki ba combattant ba ka divisé te mais tant que ça dans la comprendre ba to yo ba zo ya le laka ba ina en ligne mususu so to tiki bango libre ba ko sale loko moko ya ma be o ya ko kwesa système politique na biso nde o monaki ba tindaki ba yi politique. Bokende bokoyenge ko isabana wana ya poto nde mouvement na ekoyaki ba mususu ba komaki batakisekiniste ba mususu ba komaki batu ya katumbi ba mususu ba komaki batu ya peperde nde andiko wana nde so ekomi lelo kopeli konda ya mbongo lulenge nini oh ekoma pokopeli ngoma ba masanga sanga to mona lelo e bimie koloba ya ba kopeli to contribuer ngande ngande kimbango apesi fongola ngande bo pesanga nake ne kobikisa bayindo ngande tsito tonginda ku moko boye ndako ngo soke ka esili makambo esili ngande na yeko zongisa na yeko zongisa oye miko la deuxième indépendance na maboko. Là, il y a un plan. Attends, il y a un plan. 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 Au moins, batu ba bota ka o ba sangani. Soki batu ba sangani, na bo moko ne ba bota ka mwana. Soko bino bo sangani na binote. Bo bota ni. Boko bota ba promesse. So ba promesse na bango, ezo ke nepe na suka. Na limite. Tito koma 2025-2026. Masanga bele ko kwe ya. Tu mwako za makasi na badati. So li sa yon zambi. Zwa ka mwako deja. Ti 2025. Parce que zwa ba masanga mwosusu. Ba ose la. Suka na bango za 2025. So ki 2025 esi nika bo.
Après ça, ce que vous avez une conclusion, oh, tu es côté de la royaume. Bataille de royaume. Ce que bataille de royaume est simité. Tu es. Bam moussou. Ce qui n'a pas de signe, kaka. Ma cambocide. Ce qui n'a pas de signe. Ma cambocide. Je ne sais pas si tu es là. Je ne sais pas si ma promesse. Je ce que je veux dire, c'est que combien de sacs est-ce que tu as pour que tu ne ce que je veux dire, 20 sacs est-ce que tu as dit. Je suis condamné à dire. Je suis signé. Je suis quitté. Je suis en train de me faire. Et je pesuka nango ekomi na suka c'est que tout makozi mama kongo atika ko se confier na masanga yango parce que to monyeza na masanga eza na beglise papa ki nga na lobaki miser si rien ne change to ye na ngambo masanga basala bo rien ne change to ebite na ngambo na milo bangunza bolobini pona biso bangunza bon pona na ko lobango pona nga biso na nga to likanisi na nga. Ce que nous avons dit, c'est que le caca en 1950, entraînement y a indépendance y a 60, et bandak en 1950. Et si ka banamboka, minetomisa to basanganaki, ba botaki association. Mais association basanaki, et la kina bit, bit na bangozaki indépendance. Oezalaki na kombo ya association critière abako. Message na bango endimamaki na Kongole nyoso. Na bande kwa bandundu, na bande kwa Kongo central. Tozongu pe tina batanga. Tina bakusangani. Batu ebele bakotaki badeyaki na ide wana. Ya pasipe mawa. Mais objectif de la banque d'Allah qui bon somme pour mon Dieu la kende. Mais le lieu a pas si peu ma wazani. Ba masanga ou yebotami. Ba ngon ba ye te yeko pesa bon somme ya molimo. Bon somme ya molimo. Toto nganzaza. Toto ngele papa kimbangu. Ba kiti na ye. Mousou pa lobi. Moussou Palobi, Nga impaka, Moussou Ye, Nga imangituka. Yangwana kose nga boye, ta otoko minangwa, ba masanga nyosu, tola te lamba moko. Po, bise nou taka na même lit. To ben nga nanu, nga na kose nga boye. Et la papa Valé Mangituka, et la papa Tuzolana, Baye Oba Bimina diaspora. Komba lingomba moko bo sambela. Lingomba en kombo nango, kimpoanza kanzole. Komba lingomba. Komba lingomba bango baye nango. Komba ya ditumba ou bango baye kobunda. Mais baza la bo moko. Poto kene bien. Poto kene bien. Tala. Bama, on a ébissé au maman et sa révélation te, mais ça dit quand ici. Si tu commences 2026-2027, ba l'idée de Mingi et Bama Sanga, ba kokolo basoute. Pe ba moussou basoute en silence. Ba okwe ya. Ba moussou basoute en silence, ba lo basoute. Pour ma kamouni en kolo basoute. Parce que conséquence ni ou yé la ba l'idée ou yéza ki et tatape sa ki ba on misala, ba bébissé en. Conséquence c'est ça ba oloba souté. Nazana batu oyo ba loba ba roi. Voilà, merci beaucoup. Na ba yebon sobotile maki na tina kolanda ama solo mokolo mwa lelo. Tokomi na biso na suka kasi bozala toujours wana balobi tokozongela tumwa kozi na tina ya koluka koyeba banani o minyoko kokanga mabongo ba leader oyo ba pesa ki bango misala hein. Ba yo bazwa ki ba masanga oli sangen tel sangen tel. Awa ba koti mai banani nde ba kokanga minyoko tumwa kozi akotangela biso ba kombo alors bozala wana bo sabo ni bo